Mabuma na base les loto yeba bato balanda so pour une première hour. Mabuma na base azara chef na groupe ya Ferregola, azara parmi ba artistes au Ferregola ndo linga mingi. Nini sala Mabuma alongwa avant que ngana kota message mo batina parce que bato musu balobaki Mabuma alongwa po bapotana kana de Gaulle aloba ba vérité mo bonde tinda ki bopotana après yo longwa ou soit balongola yo mena ebite yo exception o eza vrai nini sala que Mabuma a quitté Ferregola. Ba leader msusu omona boye azani cho banda bomwana akoli nango asimbisu eloko donc compagnie onyo kwama donc ba misusu otala kete o azani normal azani mutu mabete obangani ketchino te obangani rai na ote da osepela kutu fois su rai mususu ya koleka o na mutu na otangi ils vraiment permis ngai na kende ko solola e donc il faut asalande effort ami sololela pour ngati na vandi na za kutu ba niveau na bango te to ko solola e kutu te ezane to tunanga nini soda mulongwa na banini mon général soda mulongwa na mona ye boye obigo longo le sebulo bandeko na yo mingi presque au bolongwa pembeni ya Ferregola évolution na bino nous omona le l'ouest que selon yo na bandeko balongwa qui fait la fierté ya Ferregola lelo na batu balongwa bino tout bolongwa pembeni na Ferregola ba shikito banani bana ba bele bolongwa wana nana ça la fierté ba matadien ba Jani Pacha vous amo bele tout ça pena mutema mabete eza nonga ngai eza nonga yo wana mutema mabete ouais eza mutema mabete eza ranga poto kola soko saba ventir na musique ngaku du chance ke nzamba pesanga moi Mabuma za na mwe loko po pasuka un jour pembe babike yo tout ça la bande mon ya mascara il faut que kota na pas fali donc OK na no ka mascara nzembu tiju msora bu ba moni na ngambo wana siko mascara donc niti aigle déjà za leader mo boy ngana benga ki meneur de jeu Mabuma tira boyo meneur de jeu nande meneur de jeu na bige bo le lati bo kamo Mabuma neni ni bando tanga jo heureusement net lelo babi ba voyage kangama ki ba conseil za gete ya poto metomoni fali poupa tout le monde le monde réseaux sociaux presque ba 54 si je me trompe pas tout le monde na ba combien na ki 54 visa au ba ju pour na concert na ba onde ba ke beta na URI na novembre na habiter yo mona ke net ba visa wana biki ermo pe on ando so ke falo ko tata na ba orchestre mona so ko voyage pe Mabuma 54 visa de belé les choses on peut pas acheter tour na ba ko rose yo ba voyager yo po o tikala na kine yango moni na auto ko yebso tout à l'heure meneur DG donc aigle za meneur DG ba leader ba na ba on belé mais en tête ezaraye l'homme du pétage. Et puis, on a animé l'eau, c'est que l'eau a FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Il y aura un numéro là-bas. Koura TT numéro 1. Plus 33 75 31 075 33. Oh, passez n'y a comme ils ont 075 quasi France. Na Kinshasa 75. On a plus 33 075 31
22 928. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata à la présentation de Gato Sarabino ici à Actualité Oblige parce que je ne suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Mabou Manaba, c'est Führer Batutu Bayibi, transfuge du groupe Jet Set de Ferregola. Je suis un sur le lot, j'ai évolué dans ma propre effort, dans carrière en solo. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à PM Mbedi Oza offrir au derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Fire Basket. Fire Basket, pourquoi pas aussi à mon vieux Guy Basket des continents, je te salue, à Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin, mon vieux Jojongo Naïmen était avantageuse, le patron éternel, il y a Simon Bidizika, je te salue, on appelle le futur honorable, il y a Bana Funa Chiko Lubanda, des fois maître, toujours na Simanayo, na Moni na Musika, parfait Didi Bokongo de Lyon, merci pour ma bonne délit, donc tout cela déjà, PMB dit, Fongola Benel Bamona, Mabou Manaba, c'est Führer, tout cela n'est pas l'élo, parce qu'il y a mon chaîne code mondial alors depuis quelque part. Mabouma, bonjour. Ouais, bonjour Dielo Mata, chroniqueur à Swag et à Boga, donc Namuna Raizarayo. On est au Bagisi sous mon pilipili. Donc bonjour vraiment dans Mabouma Bass Azali, Führer Muntumunene, Aza toujours présent. Oza toujours présent, tout cela déjà Führer. Amour véritable, amour éternel, pardon, amour éternel, maman Zandénine. Ouais, amour éternel, ils ont une chanson promotionnelle. Il n'y a pas Tratoum. Donc ils ont un 4 il n'y a pas Tratoum, to Katagili Pawana amour éternel et Bandara déjà, donc Psycho to lancé Bilo Retikalagi. Donc obi ke ero lobi de bongo na 4 yo momuke parce que yo orana ba titre mo mystique Patratum. On est en latin ou comment? Ouais, ils ont en latin. Bato ba Hollande. Bato misuba banga na bango pamba babulara kombo uti pa diabulu. Ok, uti non pas diabulu te, uti non rapa na biso bato quoi. Donc ils ont en latin, ils ont en juste accompli. Na français ils ont accompli. Accompli ni nengo s'accompli yo bulemba mort qu'il faut accomplir ça. Ouais, nazo kokisa magamu na ngai. Magamu na ngai rêve na nga nazala nango tant na lukara na ba musique. Dans le temps na lukara na ba musique ezala ke ndi na osala boye un jour na rozala pe patron ya yelo na ngai. Donc ya moni lelo na ti Patratum po na accomplir bangamu na nga tout. On a lobara déjà avant. Donc il y a un kokisa. Oh le bas déjà va toko ta déjà na marambo pe biso to yela ki to robeta pe masolo mais ce que tu tozonga pe moi moké Mabuma na basu za basiste munene na mboka o beti o yebi pe ma musique on ndenge tambolaka et ça pour une première fois bat muso balanda sur na chaîne o lelo ngana yambio lelo tu to ibanonu moi moké Mabuma pembeni ya Ferregola tu avais fait combien d'années? Ouais, kuna na sala 14 ans. 14 ans. Si. 14 ans, na sala 14 ans. Oui, bika ndeza. Eza ngana lobango toujours eza be étape ya vie. Donc eza be étape ya vie ozo matarana mndambu. Donc yeba pe lo ozo sala lo oluka. So ebité obano kata na be étape donc nezi ba misuna mona ba bayara na ba télé kofinga batu once ko eza be étape e katana. Donc ni ati étape pour là. Au simbi wa bien assez donc ils ont ça aussi ma au lieu au matara au mona suka ya nzete po suka nzete zalara suka nzete wana za gitsatsa wansi ko mambo esili yo suka nzete yango wana suka nzete yango wana siko yonga lobi na 14 ans pembe na faire ko la poto ya pe na mambo na mais na 14 ans wana Mabuma si je me trompe pas au commencé na niveau à la chef na groupe ya Ferregola na habité na 14 ans au bénéficier nini pembe na Ferregola. Ouais, na 14 ans on a bénéficié na nous au nazal lelo Mabuma Bass Führer pour nazala déjà Führer banda kuna. Donc on a bénéficié en donc je suis na vandi na oboé grâce à il y a 14 ans on a ezara pambaté na bénéficié en donc ngapi na tindika pe ba plan côté on a pu bénéficier donc tout ça la vice versa. Pourquoi ça peut marambo on peut bénéficier? Yamabe
et tonga banda kuna mabe ya mabe. Mais yolo ba ya mabe tonga banda ko batu musuba ba kelo mata fo tout pour biso tout ondo yoka pembe na le padre qui no batu asima biloko mingi bobeta kana ko ba betela bino ni bosaka ba interprétation parce que yolo ba ki yo contribuer yebele ya mabe. Te wana eza na mutu nango eza na mutu ka moko batu tu ba yebi na bangonzi. Oh, ya mutu moko. Yo pendo vandi boyebi no ge. Na yebi na ngai te frère ko tanga ngana yebi te ngana yebane. Bona yo na tuna ndene. Bomba te. Christian Fambe bon tonton ayebi ge mutu ngo eza ye. Nani? Ye aotala bisoti ye. Mukeba. Ye wana otala biso. Comment mutu mukeba? Na yebi te so na lobi komone. Na ebite mais ye mo otala biso a mabuma ti ko sala nga boye ko donc ezaka na mutu moko donc bato tout batikali na bango c'est bon ce que mutu ngo nani azo beta nini ando sa nini po ba musique parce que ba musicien za bino bato sima mutu ngo ando beta instrument ni na musique bon instrument n'est pas beta pe na comprendre ngo te po na tikala o comprendre ngo te. Natikala o comprendre on dit puis ba pesa poste mo boy poste na pe natikala pe o comprendre on instrument yo za musicien o ba instrument on to comprendre on te pe poste comprendre on na ndene bon tel me bando za la désaccordé trop donc ngapenza pona nga na kanga litoi o ya gauche désaccordé on a c'est exact guitare na kanga litoi na nga gauche donc na sota mbala modo na oyo ka babilo mususu ba clavier ba nini mais pas ni na yoka ngote c'est exact guitare na ba guitariste PM poto to aider mabuma te na ba guitariste o nga na yebi pe na faire gola et jet na bizarre Aji Solo Marcaouz Charlie Solo na ebite so bande mususu na bosani bolimbisa mais ba onga na ebine ba tête d'affiche on a mona bona bandule ba voyage ezara ba ngomisa twana ce qu'on est nani mais bato tangi ba otalanga o ye mo ba yebi ezayi Giza ya kwa mo blo ngwana o ye mo ba yebi ezanga il faut na ça l'effort na changer bato maloba et ça la bien poto kola soko sa ba ventir na musique ngaku de chance que nzamba pesanga moi mabuma za na mwe loko po pasuka un jour ponga na ebo yemba te na ebika ko pasuka donc yemora mi yebi na place azali na profiter ku ko pese mbote pas swag. Merci beaucoup. Je pense que Yemora Miyebi bato ba Holanda biso bato ba comprendre te bo benga mabuma bo tuna parce que nga pe mutu na comprendre te lui Yemora Miyebi. Mais ce que mabuma pemi na faire rigola to ba neti disque nini album nini o yo beto santa album o e pata o pene pesa makambo ko za album nini o mabuma niata. Na beta bilo ebele. Na beta bilo ebele na beta vraiment bilo ebele pe en plus webika to sala bilo musu awa kuna pe akei boule pe elie asali pe musu kuna na Michel Bass dans au monde mais la plupart ya bilo na beta la plupart ya bilo eza côté nanga donc ils a vraiment ebele na ba su ba titre te na ba su ba kombo te donc ya ebika na beta ebele. Oui, bah, si tu étais ignorant ton nez. T'es pour Ebi Mambo, souvent aux asus, occupé sur le mot boité, Ebi Babo Sanangwa, au comment moi, tout chez moi et Kima. Dans les années, mon ababa titre, na ovanda tena kanga ba titre batu ya batu. Olenga na sala oyanga na kanga oyanga. Ça. Moi Kala, je dis encore un grand merci à mon assistance et à notre concert Audrey Namonia merci l'assistance nayo. Ce que to ko tapena mabuma na base le loto yeba bato balanda so pour une première hour. Mabuma na base azara chef na groupe ya faire rigola azara parmi artistes faire rigola ndo linga mingi biso to ndo ya pe répétition to ndo mona pengo et puis azara discipliné wana pena yebi pona ndo mona pena moi temps parmi bato pena ba respecter mais
nini sala Mabuma alongwa avant que ngana kota message mo batina parce que batu musu balobaki Mabuma alongwa po bapotana kana de Gaulle aloba ba vérité mo bonde tinda ki bo potana après yo longwa ou soit balongola yo mena ebite yo exception o eza vrai nini sala que Mabuma a quitté Ferregola. Ouais, o eza vrai eza na okaka likambo ya temps kokaki. O vraiment eza vrai eza ka temps. Nyonso ba oloba na eza pamba. Eza ka temps po ba misusu na mona ba misusu neti ba misusu basala ke tango o sentir que temps ya artiste nango ekoki na pambola e. Na pambole pena été mon frère yo penza il faut ça l'album ngamutu na lobby ko bangati once ko no kwa zala bongo no ko pena bon no ko fungwa ma bongo e subina te il faut ça la plan pour mon artiste o banga mon anit ba bengane président te parla te ko bangati ngam na lobby eza pena fond du cœur il faut na appuyer yo ça la bord ko bangati au moins pour ça libor ati ope maboko au moins nekenda ba misusu baza siko sora sentir ngo a moment adversaire ne a moment ya yo ya zelano mona ye bilo na to azwa ifo isila fo longwa fo zonga ndinga yaka siko bilo na nini yo zwa ho ba fo zonga ndo kasi ye mtu mona bilo ne yo zwat ye mtu ye ga mtu oyeba yo oyeba na wote ye pena ifo isila bilo pena ifo isila fazonga ninga yelela ketchwa na yaka nango ozonga nango OK wani za les passés zonga raté sauf que na babilo to la tara ya banzoto ba jar babilo basela biso na mokili wande zonga mais vie zonga asimate kendaka liboso yango moni lelo et ça là que version vraie zakarake Mabuma base arena yango wana donc ba pesanga arrêt total na kitana na sape maramunanga parce que pour na bato ba geza po potana na de Gaulle ba vérité mo bon orchestre o sala que l'orchestre ba longola yo longola te me ba longola o babio après ko longola o wana ba ndino msu ya jet to mona ba leka pe na écran ba lo non comment ko bondela pozonga mouvement de boya na mutuna otangi ils a vraiment permis ngai na kende ko solola e donc il faut asalande effort ami sololela pour ngati na vandi na za kutu ba niveau na bango te to ko solola e kutu te ezani to tunanga nini soda mulongwa na banini mon général soda mulongwa na mona ye boye obigo longolse bulo tango kumse déjà na mona ye jata skolega yo o tsese na ndako dans les années bakamo ya bongo pona aider yo ozande onanga mobali ko tuna bato bongo te tuna bato bazana makambo Boyana Makambute yeba la chef d'orchestre qu'on premier musicien écrit à faire Ferregola au bad bayebi ezaye mutachara ba vocal mutadara babina ba studio yo kutonne ko assister na ba studio bigi yegolo bate na ba studio yende kumutaye patara moi trop ngala tunika question mais comment yo babi non netka bo potana bino de ya ba vérité moko boye ndesala ke mouvement batali ki ana raison babi non mabu moi suspendé indéterminé ndé yango esala ke tout longwa yango vérité on ya loba na nini na vie privée ya mutu vérité ya nini. Il y a vie privée, monsieur, on s'est passé ça hors la norme orchestre. La vie privée à Moutou. Oh, mais ça normal, tu vois, Omigindoki. Vie privée à Moutou. Yo, zo, même, yebo, vie privée. Ça va, vie, nous, dans les gars d'orchestre là, bino. Les gars d'orchestre, c'est déjà vie privée. Donc, ils ont vie na yo, ils a yo, sala, oh, yo, sala, mupanzi na yo. Ce mouvement comme même azan choro do carrément za déjà choro do na ba maseke banini yo aza kutu mutu kutu to ko beta ku liso na ete mais siko ndenge yo zala pembi na Ferregola le to moni Vasco mabia la salle pe vidéo mo rabi que non Ferregola paraît-il les conditionnels que non akunda bande koni mususu no to bi bande ko ya musique quoi ba c'est Léo banani
pour réunir te yende kaka fois réunir donc selon Vasco nga wana na habité ko fait poser paraît-il donc na habité yo avina yo kozani parce que yo pozala pembeni ya faire école ozala pe chef ozala par exemple ozala pembeni ya faire école sikolo wana zara chef ngapi na la place ba okunda bad la tourni kaka soki ba bloka bon yo poyoka parce que Vasco ya yo ozala na mouvement Vasco ozala pe bon na habité o ya bona da ebina ngati Siko seka nini dao seka po isekisi ngako bakunda batu na ebite o ya mona donc yeka mute o ya mona nga na ebina ngati wani o ya lobby donc moi pe na contredire ça te yeka mutu faut expliquer on bien donc tikela on pas Vasco mabiala so luki numéro no zo obengi a expliquer on bien. Mais ce que le lot est bon, le lot est une relation dans le lot, dans le mouvement long, ça va. Na patron, ancien patron en faire école, le lot est-ce que bandit me donne ça amour éternel, aussi n'appelle est-ce que moi côté mon peu bandit, on peut me sur la musique, oh ça qu'on a bah féliciter pas ta mandam. Ah bon, neti côté à grand prêtre, grand prêtre, n'ebi ya mona ni pa yoka. ACP là né pour n'abord un peu libanga na kati waniza ba bonjour musical bonjour tonton bonjour papa bonjour kingandi donc à mon année mais sauf que aux réponses na ngote esugele na mutema mabuma danger mabuma pasuki so moi petit ngai ya il faut ka pasuki la onde awa. Donc babilo ka esalé yango wana na palais ACP la danger mais sauf que tout ça a contacté tout le monde a appelé moi kala mais na ebi gazavri il pas ebi était frère muntu munene ala kafu côté ya ba ancien collègue na mona na mutu te pour gérer nous à solo il faut battre tout neti tonto swag il pena lele loko na mabi tonto swag ngona ni biso photo yebate yo muto yo moko ye biso to yebite ngana otangelo bako ngana otola bien na biso ndeto otala to solo la boazo tala biso vandi pena otala aozele do aibi mabumo la tanganga ka mbala moko osala nga boy point soni sana nyango aibi mo aibi aibi once quoi ati badi koto agumba misuko baole otala ga misu baole poya gumba makingwa atondeli damas donc voilà babu masaka yo bablo yo poduka bablo yo ba mo yela yo ya mona batu msuba ya kana pe bapunzi yo babeti bablo bon boy neti yo babiki yo kuti batinda ko tinda donc olongo ndo zana ngo kota no na ngambo faut bina ngambo te que vérité pembe babiki yo tu sala banzi mona ya mascara il faut que kota no pas fali donc OK na no ka mascara nzembu tiju msora bu ba mona na ngambo wana sko mascara. Bon, ils ont pas ma bête, mais ils ont moment ya makambo wana souti. Nangambo no lobi pas aigle. Ils ont ma bête, ils ont orchestre sauf que ngana koma na ba vision nanga. Donc na koma indépendant. Donc mutunyo sona otanga o olinga na été natiki. O sepela na mabuma na lobi. Donc neti aigle. Aigle déjà za leader mo boy ngana benga ki meneur DG mabuma tira boyo meneur DG nandeni meneur DG na ebike bo lelati bo kamo mabuma neni ne bando tanga jo aza musicien mboka na biso ndenge mo na ngai donc baza ba na kolo baza ba bato baza liboso na biso o biso to okuta na kati ya makambo. Donc c'est ça quoi. Donc ils ont ma bête mais sauf qu'ils ont au sous-sunga na pensé te. Donc na sala déjà groupe nanga nazo pasuka na ndenge nanga. Donc na pesa makambo na ndenge nanga.
donc kala te bozwaki mbunzu oyebi tongi tokota sikoyo na masolo wana ndenge olobiki bato bazwaki mbunzu parce que ngai nabengaki yo tosola mwa dimi osengaki no bapréparatif ezali studio kala mingi te opisi moko ezobima wana yango tongi sikoyo toya tosola yango parce que tozoshitaka mpe malembe yebisa biso nanu oza na studio osala sikoyo nini na studio na minitio tozela susu rumba to tozela nini me toki obeti sola kimbunza eza nini kimbunzu eza eloko ya mabe donc eza faux plan nakosa yo te eza faux plan kimbunzu donc eza pene eloko ya mabe nayebi te nzambe abatela biso mpo kimbunzu eza eloko moko natiki yango kaka na maboko ya nzambe donc nzambe abatela biso apesa biso su vie mpona bimisa makambo naza nango naloba yango chaque fois napasuki kopasuka wana eza nazobimisa biloko oyo nazalaka nango na kati oyo kuna bimisa te yango biloko naloba no yosala mabe yo obeta na orchestre bato bomba babiloko akombisongo mpana omoka moto afoa olobi bien orchestre bato si ezalaka te orchestre bato fozala na discipline osalela makambo oyo oyelaki bimisa yango mwa crèche mpo so obimisi mpe nyonso mabe lobi ozanga baplane sikoyo lelo nini naopasuka donc bato baza suna eloko ozwa te na nzoto naopasuka na chant naopasuka na guitare naopasuka na danse donc bato bamesana mpe kobengaka mwa achantant adansant abetant mutu monene donc tozozwaki mbunzu kala te awa donc patratum ezoya mabe eza déjà presque prêt naoya susu kaka kala te na oningisa wa adie nde nini nayengi na annonce tokutana topesa bango date mais na préféré nabwaka déjà son kaka eozala na mwa toobanda son kaka na mwa toobanda ouais yo banga te na novembre babima eza mabe po album na mon album ya papa Hervé papa Chifere Gola balobi dynastie zoya makambo nango yo banga te ke ba succès dynastie na yo kunda te ba yo risque ba yo ka te parce que ba formule cette spéciale hérité wa tapondere faut abimisa ye chemin de la gloire c'est que ba hérité pe ba banga ba dynastie ba zo banga ba formule c'est que aigle pas zo banga ba dynastie zo banga ba formule zo banga ba héritier omoni donc eza nango bongo te donc ndule eza kaka bwaka babwaki abwaki yo mo oyebaka je nanga nde nabwaki boye eza nini zeke te tobeta zeke olo bazeke babi ndule mpe molili ye mabe bato misu baza na bango na molili te bakosala bato bamisu mpe bakenda molili bakendango mabe ndule ezalaka nango molili te ndule eza lumière eza éclairage so otiango molili obebisi te olimite yango mabe mpo savoir na yo euta nao na molili te euta na lumière so kotika molili obebisi makambo omona molili epe so bokeye okóma na ntango mpena molili ekale yo mpo omona su te butu eleki omona su te obosana mpe torche na pale chombono mpe décharge olotia ta lumière molili ya libela otikali mpe aveugle mais sikoyo lelo ndenge ozo évolue lelo so total lelo musique nde ekomi lelo selon mabuma na base Firere yebisa biso non lelo nani azotroni nani oyo lelo na lelo aneti tokoba neti champion du Congo na mambo etali ndule lelo numéro 1 lelo aza bon nga olinga oloba numéro 1 te tokosalela kaka mener de jeu pour numéro 1 lelo matalobi okita donc ceux dotier ba numéro 1 au sala passe mener de jeu pour le moment ba tutu ba ebina bango ya na ka aigle mabuma yo ba problème ya mon peu bo na minute yo ba bongo na minute poto ki na vérité ndenge mambo eta mo lelo abiki lelo aigle na les padres ba na pied d'égalité mambo telemi wana donc oui ba warrior bazé belé bazara partout ba gaulois ba rebelle
yo mo na mikolo ba stade plein yo mo na pe côté kuna fallait voyager pe donc musique mikolo abi et si même pas des personnes on a do ba même pied d'égalité mais yo le bino ce qu'il fallait ça mener en andeni te wana eza logique moni na chaque vague eza na ba leader ebelé moi na ba cause à 10 mais mon ko wana fois en tête aux monde mener DG fois là pour biso tout est to cause à la guerre biso tout aux aboy fo wana fondule moko autaka abo au fente bino keba libanga eta yo gumba ma to molelo mener DG wa o comprendre tant yo bangi libanga ya to molelo olali mais na lobité ke batu tout bala mayopi batu tout bana ba on attend mais mener déjà zali azalara na génération où eza aigle fali poupa. Est-ce que vous avez rappelé un contact na soit na batuni mon bureau là so non mabu mapena bureau soit na banpo mining na pa batu mo mabu mo ndenge tika kuna sérieux osola na batu mo ba côté kuna tonde so yo komo lo ba mining na pa batu za besoin bassiste na kima ah oluka bassiste na kima bo bassiste falo ba bo so atali ngo oluka ya kima ora kimi ne pamba faravane basiste na ezaka walo sera kima na nde ko kima na te kolanda ete ko kima te abeta ni ga lisolo ya ga lisolo aningisi ope bani nozo mo pulu boyo kima iba betara betara ni me osi kwa nyama ozo sola ni wa nyama yemo azana ebi yo anyama ya mabe ipa yo ba blog ipa beta yo blog tindika ngana za nyama na yebisa onde kona ngai kosala nango ba jete ovandi na nyama ya kosakana te na nebe na fo o lion ya ba guitariste kosala ba jete aliaka nyama nyoso si vous pesez somo na nde na Holanda ete to solaka yesko alinga pe yo pe okendi na lwata pe soki ki mo mona mlenge yepaza na ko so na kiewana arokima na oyebisa yo e osala na bongo te so na ye wana ya arokima do so ayoki kage mabuma zo yawa hey uso ataye okaki te na kotaki répétition na bango na melamaki tamba olobaka mata so na longo liboye ako kwea o piqué crise di etika tika ne onanga mabuma na basse donc Firer abi azal Lyon il va bassiste parce que tozo chité malé déjà un artiste mais est-ce que bato ba ngba retenir et pas na yo pour un passage à lelo pour na yo moko carrière en solo mamozo ke ndene est-ce que producteur mon nani to mabuma azo potana non ye moko mabuma azo potana non ye moko azo les lapé soutien oui bika il faut profiter on les lapé soutien pas excellence André Wame Sololo excellence André Wame Sololo donc on les la soutien pas ya excellence Wivine Moleka na excellence Coco Chomba na docteur des ignorants Eric Mandala les boss na le boss Saddam Makese Moulin Vunzambi donc non les la pena soutien des salanga bien donc bateau bazara na balara na bango batala peli sukoto naza na ba plan ya mystique naza penza na ba plan ya mystique naza na ba façon de chanter moko bo ba texte mo bo eza mystique bo yo kango bientôt là le roi to boire nanu patratum ye moko a Holanda na babilo rone na sima mais to bandana na patratum ye mo na novembre awa bato bazona ki mbunzu po ba comprendre non ba comprendre lokola les vieux poupa mado mokonzi ya matadi ibazara na Ricky Baron ki ngwete donc ki mbunzu zo bima bientôt là et ça la mokili kitoko et raté goûter non le bien là pour nous nous avons une assurance parce que comme na suka mais na mona na assurance c'est que assurance c'est ça. Ouais, assurance il faut ça là pour ngamo za envie. Ngamo assurance yeyo. Ko banga na te yo pe faut assurance ça là.
monte koza assuré oyebi ka te nazwananga firere na pete assurance yango wana oyo totelemelaka yango esalamaka so obukani na otelema olali donc faut otelema mpo makambo nekende liboso mpo moni miziki oyo ntango eza cope na yo faut otia corps et âme pesa makambo ozwa makambo pesa mambozo makambo tongo vraiment na suka no est-ce que lelo Firere par rapport à la question sukeza bandeko na yo mingi presque au bolongwa pembeni ya Ferregola évolution na bino nous omona lelo est-ce que selon yo na bandeko balongwa qui fait la fierté ya Ferregola lelo na bato balongwa bino tout bolongwa pembeni na Ferregola bashikito banani bana bato bele bolongwa wana non ça la fierté ba matadien ba Jani Pacha boza mo bele tout ça pena mutema mabe te eza nonga ngai eza nonga yo wana mutema mabe te ouais eza mutema mabe te eza ranga ouais. Merci beaucoup mais ce qu'on a bandeko batikeli kuna conseil ni européen bon ya rotala parler de le monde qui évolue ezali là monsieur tika parler niveau moro étage moro comment aller sur des étages alors conseil européen bango ezate baza batata mibimba baza wana bayebi oyo bazosala donc eloko na kolobeza olali balali yo olamuki balamuki yo donc batimbaka c'est la vie chacun de nous aza na arena ye okita na banda alors okita na ponga bio okita na limete okita donc mutu na mutu aza na arena ye po bisi wana so esali pe trop ekufa biso yango so esali pe trop ekufa kasi ekufa bon voiture ni ekufa te voiture ni ekufa te c'est pour ça qu'on va entretien bien te ekufi nango avant l'âge mais pas vetira ito mais okomoke nango lezo pour ça on y ati makasi milinge bimina sim donc bazalaka mayele la vie continue mais ba ebelo nini basalaka elo ni balukaka ba éviter ka barankine pour lobi otikala yo mo lobi pena bazwa bo batio a yo mo on mutu anu bano odiembela atie boya atie pena bo akati pena wa gonitikalia akena mutu olela surtout so préparer à tena ba guitariste bamsu bazara na ba voix mwamba ba chassa mwambe vanda donc so mikika bo pas Jacob beaucoup danger donc ba olela lobi donc yango moni banoko bosala boulot bien bolinga yango pe boyeba elo ni bosala elo ni bozoluka nini boomona na nini boomona te donc so sentir que te nga arena nga yango omikite lu soit ozeli barokitisa ona arena donc c'est la vie continue. Merci beaucoup Mabouma, la vie continue. N'habitez soko bosane lo mo ava biso tout désannoncer parce que biso ko vraiment na suka na. Ngai loko na lobaka ke batu baolandanga partout dans le monde. Bientôt patratum elo ya makasi esiko wapi bokomona na kovandisa luketu lumbo luketu lushen. Bomona na mema bino na ba matuvili boati bingunza binkanya siko toyena kimbunzu. Eloko mystique donc kimbunzu ezelo mystique ba comprendre en tant que bima bo mona na sali bo comprendre Mabouma akenda na nini yaye bo comprendre aussi qu'on a pas tratum les années lo na ngana tika mote na kenda na elo na ngana yaka nango na sisi na zelo na ngana ke bo comprendre donc on a profité de relancer dans ma banga pour tout comme presque à la fin. Namoni honorable Edi Yeli, papa social na PC Bambote, Papi Panzale, directeur Christian. Namoni CC Obama, Mokolo Kabelo. Na PC Mbote pa ya Thierry pépinière na Matadi. Na PC Fumu Bwelozei Kita na pesi suna fumu papa na biso
Papa Kusu. Napesi Fumu Kusu mbote place azali. Napesi su mbote pa ya vena biso Pupa Mado mokonza matadi Ricky Baron Kingwete namoni susu Excellence André wa Mesololo mikolo na batu ko mekate toza susu napesi su mbote pa ya tonton agence J24 napesi mbote pa ya docteur nangai docteur Wena Picasso napesi ba mbote place azali Deshini Inda garçon réel Benetulo mamwasi ya mwindo ya kafu napesi mbote pa ya Ade Okito mwana Suisse bon séjour na ona Gishasa napesi su mbote pa ya Papi Masuta HD wana vie na nga napesi mbote so na vérifier sou bien na moni susu Blandine Omari mwasi mo ya pembe ya mbinga la présidente Blandine Omari ba mbote yango wana napesi mbote na papa papa tokotanga ko mbote totanga ngo kala te po elo moko esalama père donc napesi ka ba forme père mbote banini ye mo ayebi père place azali napesi susu Karine Mokonzi la baronne napesi mbote na ba chinois ezala ba chinois Monique malgré Karine omona na te mais to bosani ba chinois te Karine Mokonzi ayo ngo wana na ba chinois tout napesi pe père mbote donc on tanga komba père na permission soki tukutani na chombo donc napesi pe père mbote place bazali bat bazara mo ebele soki na vérifier sous bien namoni Pepe Mbongo Maboro banki oui bien pour na mono vanini au sentir vena mabuma tuti kitoko Pepe Mbongo Maboro banki napesi sous mère na biso père Petit Binda ba mote place azali maman Charlotte Amba soki na vérifier sous bien namoni magistrat Edith Chamala femme forte namoni sous vie na ngai Philippe Bomolo napesi mbote pa ya na obo pe Vasco Mabiala otangaki ya yelinga napesi mbote pa ya manager international Vasco Mabiala Zakari Baba Swele Mola Mbanga Danger napesi mbote pa ya Fali Pupa Aigle oyi ke bena bato pesa mbote bato mo bokoto uta kuna simarata eza ba mbote te ti ba mbote talanga ndi na okende totanga epe bato misusu lobite continue ka nzambe ya lisumu ya ba mbote na continue ka napesi mbote pa ya papa Josar Nyoka Longo wana mon père napesi na José Nyoka napesi ba mbote napesi su mbote pa ya Souverain Binadam wando zongisi papa na Josar Nyoka Longo ba joyeux anniversaire 70 ans d'âge napesi su mbote pa ya Fali Pupa Aigle na salut nakasa oboya susu na boninga na journaliste ngana na kati yosiko bato pesa ba mbote wana même PMB dia comprendre te ba mobo na ngambu place yo utana courant musique biso bomba te biso to bato to uti pe na école ndu te bi polémique ya musique congolaise neti vena biso zacle d'un côté on a fait les gars Vasco Mabiala les gars o na fali kutu les gars yosiko pesa ba mbote siko yo posa standard yo beta pa tunata ba émission no betina gingando betina c'est côté na ba pimela wa te ba pimela ni no beta pa kangela okanda omoni donc on a pesi mbote pa ya mutu na biso a brazana ni artiste nani Roga donc on a pesi mbote pa ya Didier Lacoste My Foudre na pesi mbote pa ya Kabose Bulembi omoni faut tanga bato po bayebi misala quoi napesi mbote pa ya Bina File ondima ite napesi Bina File mbote place azali na album na ye nini Détermination kitoko napesi mbote pa ya nani so zanga nani Maître Gims
ondi eza na bambote na yo même na esa même André ya bambote no ngana opekisa mbote ils ont dit maté ko ils internet comme maté eloko eza internet maître Gims bambote no yango wana world de toujours zana bango bongo kokita na ote na pesi mbote pa daju na pesi mbote swe pa ya papa Juna Janana na mona nga pia mtoka ta so papa ndondi toka ta so ka bambote kasi mtoka ta siko pona kokata na pesi mbote pa ya Freddy Ndonga la Irlandais les boss poto na poto sika na sika akoka na nyonso moninga ya Beken Umberto Fezer de bando zelo pesa pe mbote pa faire gola mais sina pesa ki kala yondo bosani on pesa ki wale o sko remerciement sukati il y a danger kutu wana na biso na pesa mbote na chante moi ko bosani parce qu'on est émission na singa to no sala bozo boya ga do boya na pesi mbote pa le padre Jésus de Niansi Nika Boronina moto alekaki azalaka te nzamba loyembo moto aleki azalaka te aleki aza te mais yo lobi afali aza mener est-ce que vous comprenez nga polémique merci est-ce que vous comprenez nga mener DG Fali Pupa Jésus de Niansi Nika Boronina nzamba loyembo moto alekaki azalaka te. Vous comprenez? Tout n'a bandé la sous. Merci. Donc on a fait si c'est que Nabiso Roger na ponga bidon bambote ne angwana. C'est que Roger bambote na ouais. Bambote ne angwana mon général Tumba Masikini André papa na Andrea. Na pesi bébé na ngai Eugénie Mabuma na pesi mère nae Julia Kali bambote. Donc on a souki en so tikinga na ndobimisaka mbote mbote pa ya Kaiser de l'île les vrais pétroliers. Donc ce total bien sous na moni docteur Matubakana 6/6 na Luanda na pesi ba mbote. OK, merci beaucoup. Je pense que ça en est fini. C'était là Mabouma na basse Führer Binombo Kinenga Outik. Copé c'est là rien à dire, rien à commenter là-dessus. Je pense que cet entretien a fait énormément plaisir. Na babonné tout au balandi biso to zana beso ba like ba commentaire na bino yonde ça c'est énormément plaisir. Un grand merci aussi à PM Mbedi Wazaki au four au moulin derrière la caméra. Un grand merci aussi à Fire Basket Balobi patron Mikolo, pourquoi pas aussi Guy Basket Mokonzade Continent. Je pense directement au futur honorable Yabana Funa Chiko Lubanda des fois maître je te salue mon vieux na moni ona Bruno Lubika l'argent pour mbongo soin na moni pesu na musika le roi d'Angleterre patron Gauthier Belé le roi d'Angleterre je te salue na saluer pe ona suna musika na moni ona pe code mondial Willy Musheni pourquoi pas aussi ya Jojongo na Imen terre avantageuse patron éternel donc bah tout le monde dire le matin bon s'abonner massivement parce que on est Mambozali et je pense que on se revoit à la fois prochaine quoi bye. L'homme du pétage. Et puis, on a animé l'eau, c'est que l'eau a été FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Il y aura un numéro là-bas. Koura TT numéro 1. Plus 33 75 31 075 33. Oh, passez n'y a commis 075 francs, c'était. Na Kinshasa 75. Donc on a plus 33 075 31 22 928.